Message oyo nazotinda na monsieur Jean-Pierre Bemba, ndeko Jean-Pierre Bemba, oke kotia motu epai batiaka te. Bato basali ba alliance na bango, yo ozalaki te pai bango basali ba alliance. Pourquoi batia moluba te kuna azala titulaire ya défense? Anomaki général moko kuna boye ya moluba. Ntango ayaki, alingi obanda koloba bo na Kamerhe, soki na Kanambe, babendi ye, babitika abunga. Banomaki général moko ya moluba, alingi kolobaloba mpo na Kanambe, boba babengaki, babitika, soki olingi olimwa te, tika. Atika. Ndenge yo accepte poste wana ministériel oyo bapesi yo, ndenge oaccepte portefeuille wana, oaccepte mpe baaccord nyonso oyo Tshilombo asalaki na Kabila na Kagame. Si vous acceptez, n'est-ce pas, de travailler avec Tshilombo, cela veut dire que vous avez accepté aussi les accords signés entre Tshilombo, Kagame et Kabila. Tango Tshilombo alekaki, je crois que tu étais parmi les gens qui ont contesté ce pouvoir. Mais eloko nini échange mpo lelo yo ndima pouvoir wana? Bazaiba alobaka pouvoir oyo tokondima yango te. Ntango bazali bapasi eleki ye koleka, bapasi ebele ya kofuta ndako, ya kolia, epai na yo azozwa eloko te, akendaki. Nayebisaki ye, bazali bakeba, keba, bazali ba lelo oyo na bakombo oyo natangi awa, nayebi te soki natangi kombo ya Bazaiba, soki aza kaka to baremercie ye deja. Bapesi yo poste moko ya piège, kokende ngulungulu te. Tshala Mwana akendaki ngulungulu, aza susu te. Soki yo mpe ozokende ngulungulu, ekozala no mawa mingi. Lukola yo kokota kuna, luka otanga baaccord oyo bango basigna avant que tu puisses t'engager. Sinon te, mwasi no ya bana na yo, soki te mwasi no akotikala veuve, ebano baorphelin. Oyo azoloba na yo amoninga na yo te, amosali na Nzambe. Soki okoyoka, yoka; soki okoyoka te, etali yo, pourvu ke ngai na prévenir yo, parce que mboka eza kovivre na baalliance. Oyokaki député Safu alobaki yango bien. Même bapesi Tshilombo minduki oyo ezobeta na Ukraine, akende obengana, akende obundisa Kagame, Tshilombo akoboya. Wana ebimaki na monoko ya député national. Et pourquoi Tshilombo akoboya? Tshilombo akoboya pourquoi? Parce que na baalliance, na baaccord basigna, aza na droit kosimba minduki te, aza na droit kozala contre Kagame te na Kabila. Nabanzi na video oyo mosusu eleki ya banomination, boyoki mwana mwasi moko aleki wana ndenge alobi baaccord oyo eza entre Kagame na Tshilombo. Kagame atia 30 millions mpona koconstruire kote kuna. Kote oyo bango basi bazwa. Alors ntango banome yo, bato bandi koganga ke Bemba aokimisa Kagame. Kagame alobi eloko te, eloko te, okosala eloko te. Soki omeki, babomi yo. Makambo oyo ya mboka wana ya makambo moko eza na niveau mosusu. Bemba, yo olekisi bata na yo plus de 10 ans, une décennie mobimba na une année na boloko. Motu na yo eza susu ndenge ezalaki te. Comme preuve, banda yo bima, basoda ex phase mosusu otika na Congo Brazzaville bakoma bakoko, basusu bakoma kuna bapeintre. Banda obima, obenga kutu bango te, obosana bango mpe libela ati lelo. Naza na image mwa moke na bai na kotielo yango, ezali natala yango so nakomona yango. Donc namonaki même famille na yo ndenge ezosepela. Totala no. Liboso ezalaki baye bayomona ke Kenga Nze, Bemba azotinda Kenga Nze mbongo. Kenga Nze basombi, atindi mbongo, basomba bus mpo esalaka, mpo epesa basoda Kenga Nze, tout ça. Mais lelo vous avez compris ke ngai na bino tozali ndenge moko. Ngai nayeba, nakanaka un jour nakokoma peintre na mboka. Ngai Kenga Nze nayebaka un jour nakoma peintre na mboka oyo. Bao batalaka, tozalaka bango na bami na Facebook, bamonaka bapublication nasalaka. Bemba asi atindela nani mbongo awa? Ngai moko mokonzi na bino, ngai oyo. Soki aza na geste ya générosité akosala, akobanda na ngai te, mais asala yango. Ye azali na laye na boloko, ngai na ye tozosolola. Yebisa bana mpo ye nde abota biso, bazala na kimia. Soki nabimi, nakosala nini? Nakosala de façon ke bazonga officiel. Abimi na boloko, ça fait déjà combien? 4 ans yango. Bafuti mpe biloko na ye biso. Là, laisse-moi parler, napesi yo parole. Abimi na boloko, asi alobi ata maloba moko? José Makila asali tout to obtenir amnistie mpo ezalaki mpona bato nyonso, y compris na biso. Naza na papier yango na ndako na nabengi ye, natuni ye conduite ya tenir eza nini. Yebisa bana mpo ye moto abota biso, bazala kimia. Lokola nazobima, nakobongisa makambo nyonso. Mais abimi lelo oyo, Kabila aza su na pouvoir. Makambo ya politike na bango etali biso te. Mais lelo oyo ye aza na Tshisekedi, aya conseiller ya Tshisekedi, basolaka na Tshisekedi midi, ntongo, pokwa te, baliaka te, bazalaka esika moko. Eloko nini ezokanga mbanga na ye mpo aloba ke mokonzi, basoda na ngai bakanisa bakende na ngambo kuna, mwa mokanoni sala ni décret moko botusa oki bazonga? Tokozonga, tokozonga te mpo toya kosalela ye te. Tokosalela nde ekolo, bareconstitue carrière na biso. Mais aza incapable ya kosala yango. Est ce que aza motu? Moto ya ndenge wana, tokokontinue kosoutenir ye? Mpo bino ntango ngai natombokaki awa, nabanda kokoma, nabanda koloba. Alors ndeko Mbemba, bamilitaire yo otikaka, bajeune bango wana makasi se esili, bakosala so mosala kimilitaire te, mosala kisoda te. Bango wana baza kolela. Ntango ozalaki na CPI kuna, bozokomana, bozobengana, bozosolola. Bando bima, ata coup de fil olingaka susu te. Ingratitude. Bana bati yoki naotika kuna. Bango kutu mozaza koinforme biso ke nzoko ozalaka no conseiller ya Tshilombo. Alors lokola ozalaka conseiller ya Tshilombo, se koyeba alliance wana. Po soki oyebi te okoki kondima poste wana te. Omoni basoda wana mawa mingi. On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. La semence, c'est la multiplication. Basoda bamonisi peuple pasi ya basoda ya Mobutu, hein? Bango nazoka monongo nazoyeba deja baza bato ya province nini. Peuple ezalaka na kimia te. Otambola na sac na yo boba oza na eloko mabe. Otambola na butu bango babombanaki. Pourquoi mboka ezalaka na guerre te mais bazalaka impayé? Mboka eza na guerre te mais bana bato bazalaka impayé. Mobutu azokima aboyi kofuta bino. Mobutu azokima aboyi kofuta bino. Ngbanda ake na banque d'Israël azwi 3 mal ya mbongo ye wana na Togo pai bauta. Lelo ntango oza soda, ntango omoni ke mutu oyo tokosala na ye te, bima. Omoni baconsequence ya tribalisme. Tribalisme eza eloko mabe, ndeko na nga. Kumisa tata na yo, kumisa mama na yo, me bima na kitribalisme. Kumisa tata na yo, kumisa mama na yo, bima na kitribalisme ezanga ata ntina. Okono ozala tribalisme, ozala kono ozala ke yo okumisaka Bemba. Tala sikoyo okokoma peintre, okomi solo ya 60 ans, okokoma peintre na mboka ya bato, na mboka na yo te. Mboka yango mpe nini? Afrique oyo balingaka bino te. Nde Mobutu akendaka kokufa na mboka ya bato, mboka oyo ya ye te, mpe atikali kuna. Kitribalisme boya bino, hein? Tala siko mwasi no na bana yo mpo na nini? Mpo na nini? Alors tokotala, tokomona famille ya Bemba nde baza kobina, parce que bayebi ke lokola banome ye ministre, babongi bakoyiba, parce que gouvernement ya banani ya Tshilombo bamiyibi na bamiyibi bake kokutana na Kamere, bayambanaki babia tokosala bango. Sont pas là pour la RDC, mais c'est pour leur ventre. Ils sont là pour leur ventre, des voleurs. Kamere kono yiba mbongo ya bato ebele ya ndenge wana na mboka ya bato. Après bobimisi ye, bonome ye. Bandeko, eza mwa mawa, eza bamosusu balobaki mpo na Tshilombo mabe, balobaki mabe mpo na Kabila, nzoka ezalaki nde pasi kozanga kozwa nomination. Nomination eye, tala nde bazobina na ndako. Awa na France tomonaka yango te ke ministre banome ye, famille nesepela. Tomona biso yango te, parce que yebi ke ministre aza na rien. Président kutu salaire elekaka nango 15 000 $ te, ministre salaire elekaka nango 10 000 € te. Eza na bato oyo batravers ba PDG, banani, ba PDG mosusu bazwaka ba 30 000, ba 25 000 € par mois, mais président awa azozwa 13 000, moins de 15 000 €, député moins de 10 000, ministre mpe moins de 10 000. Mais Kamere kuna soki 500 000 oyo batiaki de côté koyiba, non, na ba 500 000. Oyo ayibaki 58 millions. Je ne parle pas de 1 million, 58 millions. Bakoti na prison, même pas trop babimisi ye. Babimisi ye. Après, baekonome ye. Quel pays? Quel pays? Oyo nani soki Boshabe azosalisa misala kuna na ndako na ye, batravailleur azofuta bango te. Banda afuta bango $100, 3 mois yango oyo mbongo afuta bango eza te. Baélectricien, bamaçon bazwa mbongo te. Mpo na kosukisa, Mbemba Bemba, epai yo okei, epai bato basala ba alliance, alliance ya kotrahir RDC, alliance ya kotravaille mpo na RDC te, alliance ya koprotege bamipaya oyo babomi, oyo baempoisonne, oyo bakundi bato na bafosse commune, oyo basombi babato, oyo basombi baavion, oyo batongi bakingakati, oyo basombi biloko ya ndenge na ndenge. C'est pour cela Tshilombo est là. Tshilombo aza surveiller nuit et jour. Bato oyo baza kosurveiller ye, pardon, eza bato Kabila. Une fois yo olobi ngai kaka guerre wana tokimisa bango, bakoboma yo. Tshilombo akoloba eloko te. Je te préviens, luka oyeba alliance wana, baaccord wana. Soki oyebi yango, okodémissionne. Soki oyebi baaccord oyo bango basalaki mpo na RDC, mon pays d'origine, okodémissionne. Mais soki ozolanda kaka mbongo, ntango obimaki na prison, bafutaki bambongo na yo nyonso ya bane nyonso yovanda en tant que vice président ya pays, ndenge constitution na bino elobi. Soki ozalaki président ou bien vice président ou bien premier ministre, banda kofutaka yo toujours. Alors salaire na yo par an ezalaki $500 000 te. Ah non, ezalaki $500 000 te. Toyebi salaire na yo fois 11 ans, ozwi combien? Esili eza. Ah, mais soki boliaka mbongo yango ndenge mosusu bongo, soda moto azwa $100, yo bafuti yo mbongo ya 11 ans nyonso. Oke kotala bamilitaire ya Brazzaville, basoda otika na Brazzaville te. Tala moto ya mabe. C'est pour ça nazoloba ke yo na Tshilombo bokozala tata moko, parce que boza mitema mabe ndenge moko. Otika bana bato kuna 11 ans, bafuti bambongo ebele ebimi na kesa leta. Katisa otala bango, tobengisa mokonzi na bango, totinda moto akende kopesa bango mbongo, zero. Ti lelo obengaka bango te mpona kopesa bango ne fût-ce que mbote. Quel cœur! Bongo yo okodirige mboka oyo ya biso, okodirige mboka oyo ya biso. Bato bazanga amour, bato bazanga amour. Eza mawa mingi, eza mawa. Mais likambo te, vous êtes prévenu, pourvu ke ngai aza mosala ya Nzambe. Nayebisi yo, soki ovanda no kaka ozwaka mbongo na yo nde baninga baza koyiba, avanda na yo. Mais soki oye kaka mpona o, okozala surpris. En plus sikoyo oza so na force te ndenge ozalaka nango kala. Sikoyo oza déjà morti. Mbemba, soki osalaka faux pas ya kolanda loyenge ya bato ya UDPS oyo bazokumisa yo parce que bakoki te, soki yo koya na loyenge oyo ngai nakimisa Kagame, nakimisa, soki obeta biloko kuna, bolongoli bango mosusu boza wana, Kabila atikala eloko te, faut akima. Hey. Donc soki osali bisalasala kuna, faut Kabila akima. Mpo osala bisala kosala kuna, bagénéraux oyo baza na mboka na biso faut bandima. Mais bagénéraux wana oyo basimbi armée baza bacongolais te, baza bacongolais te. Yo oza na droit kopesa bango ordre te. Et soki osala faux pas, osimba motu, ekoma trop tard. C'est pour ça nga ataki mosali na Nzambe na ye avant koprévenir yo, mpo naza na mawa na ndenge osouffrir na prison na CPI kuna. Alors cette fois-ci, au lieu souffrir, ekozala no cimetière. Ya nayebisi yo. Soki oke mpona olalaka no pongi, bafutaka yo. Olalaka no pongi neti fe kizenga mpe bafutaka yo, kende kolalaka. Mais soki yo otelemi mpo bima o oh, nga masi na gangi, ah. Oyebi Kabila te, eh? Nabanzi oyebi Kabila moke, oyebi ye moke. Nabanzi oyebi Barwandais moke. Barwandais, fotala filme, Barwandais nde baboma Bahutu, bazanga mawa. Massacre ya Barwandais, landa yango. Bamosusu na bacontener bakangi bango, bakomi molunge, bakufi kuna na kati. Basala bango nini? Ntango bato wana baza koprotege bainteret ya bato badirijaka monde, bakoboma bino tu. Basala bango eloko te, basala bango eloko te. Donc yo Mbemba, so omeki kaka ba sans ozala na kini na banzi. Boyokaki Nanga alobaki ke nalekisaki Chilombo parce que naboyaki B200. So nalekisaki kaka Fayulu, makili elinga otanga awa awa. Yango nalekisaki Chilombo, mais Chilombo aganyaki na ye te. Luka oyeba biloko nini ezalaki ngakati avant otelemisa motu na yo. Yo moto ozolanda video oyo, so oza ndeko ya Mbemba, ya Beba, tindela yango. So oza vraiment ndeko ya Beba ko, tindela yango. Sino te, etali ngai te. Ngai aza mosali na Nzambe, nalobi oyo nalobi. Nazozwa barisque, mais nalobi oyo nalobi, po biso basali na Nzambe, liwa ezala na biso eloko te. Liwa ko eza nango eloko te, mais kosauve bato nde eza nécessaire. Loba na ye alukilo poste mosusu, azwa Moluba atya kuna, parce que bango Baluba balingi baposte. Ape azwa Moluba atya place wana, omona Moluba wana akokanga maboko, akosala eloko te. Loba na ye alukila yo même ministère ya intérieur, azwa Moluba atya epai atie yo. Akolinga te Moluba wana mpe, akolinga te, parce que akosala rien, akosala rien. Baoyo bayaka mpo bayebisa Chilombo ke te, sala boye, sala boye, bakitala sa ya ebele. Nayebi te ere wana oza deja libanda, hein? Baluba oyo bazalaka na basituation na bango ya bien, mais oyo bayebaka baalliance te, bakendaka mpo baconseille Chilombo te, faut tosala boye, faut tosala boye, bakita na se mabele. Bakosi bino ke COVID-19 oh boye te, sa non, bakita mpe na se mabele. Donc yo soki okende elulu, ovandi mingi na Kini, oyebi elulu elingi oloba nini. Soki na elulu, soki na mbangu mbangu kolanda yo. Nabanzi boyebi musicien moko ya 10 secteur, ndeko na nga, komona ezalaka Vadio Mambenga, ayebisaka Mobutu a kendeke malembe mokili ya bato, kendeke malembe mokili ya bato, komisala teke yo oza roi, komisala teke yo oza likolo ya bato nyonso. Biso nyonso toyaki awa na mokili mpo tobonga, mpo toza na amour, fo tolia bien. Ntango yo olingi ezalaka yo moko, kendeke malembe ndeko na ngai, mokili ya bato. Sala oyo olingi, Nzambe azozela yo. Sala oyo okoki kosala, mais Nzambe azozela yo. Niokola oyo okoki koniokola, mais Nzambe azozela yo. Merci beaucoup. Soza na mato ya koyoka, yoka. Soza na mato ya koyoka te, eloko te. Merci.